na nzela ya Bibilia. Molongo ya malongi ezwami na Bibilia. Ebongisami na Dr. Venan McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimisami na Transworld Radio pe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi tope boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na nkolo mbote. Emission eye eutaki koleka. Tomonaki mokapo atuku mibale na mibale, molongo zomi, kino mokapo atuku mibale na misato, molongo zomi na motoba, na buku ya misala ya bantoma. Na mokapo ya tuku mibale na mibale, kino, na mokapo atuku mibale na mibale, molongo ya zomi, kino, tuku mibale na mwambe. Tesaki biso, lolenge, apostolo Polo, azalaki koloba na bato baye, batombokaki, baye, babengaki ye azali mobomi okati ya Roma. Pe akobaki na koloba ete azongaki o Yerusaleme pe mokolo moko tango azalaki kosambela o tempelo amonaki limoni mokonzi abimelaki ye alobaki na ye asala noki alongwa o Yerusaleme zambi bato ba engumba eye bakoyamba maloba mayete. Pe sikawa lolenge ye azalaki koloba bayuda bazalaki koyoka ye. Kasi awa alobi bongo babandi koganga longola moto oyo na mokili, abongi kotikala na bomoi te. Sikawa mokonzi wa basoda, atindi te, bakotisa Polo onganda ya basoda, pe babete ye fimbo pote ayeba tina nini bato bazalaki kogangela Polo bongo makasi. Na mokapo ya tuku mibale na misato, na molongo ya yambokino, mitano, tomonoki lolenge Polo atalaki bato ya likita lenene banso bakomaki sui. Pe alobi na bango, bandeko, te lelo nazali se kosalela Nzambe na motema sembo. Bongo, Polo alobi lisusu, yo efelo bapakoli pembe, Nzambe moto akobete yo. Boni ofandi wana po ya kusambisa ngai engebene na mobeko nzokande utindi te babete ngai. Bato bazalaki wana balobi na ye, boni obangi te kofinga nganga mokonzi wa Nzambe. Na molongo ya motoba kino tuku mibale na mibale, tomonaki lolenge Polo ayebaki te oteyi ya bato basangani wana basusu bazalaki basadiseo, basusu bazalaki bafarisao. Yango wana agangaki po ete bato banso bayoka ye. Bandeko, ngai nazali mofarisayo pe mwana wa bafarisayo. Balingi kosambisa ngai po tozali kotia mitema na lisekwa ya bawa. Elobi ye bongo bafarisayo na basadiseo babandi kuwela na ntembe likita mobimba likabwani pamba te basadiseo bakolobaka te lisekwa ezali te. Kasi bafarisayo bakondimaka mana manso. Awa bato bakomi koswana makasi mokonzi wa basoda bangi te bakoboma Polo. Na butu mokonzi abimeli Polo alobi na ye, lendisa motema, lokolo ozalaki nzeneneke wangai o Yerusaleme, osengeli kozala se bongo o Roma. Etani tongo, bayuda basangani likita pe balapinda ite bakolia tokomele eloko te liboso te baboma Polo. Bakeye epai ya banganga bakonzi na bakolo balobi na bango, biso tolapi te mabe makoki kokwela biso soko tolei to tomeli ata eloko nini liboso te toboma Polo. Kasi mwana wa ndeko mwasi wa Polo ayoki te balingi kotiela Polo motambo, bongo akei o nganda ya basoda ayingeli pe akebisi Polo. Polo abengi moko wa bakomanda alobi na ye, kende na elenge mobali oyo epai ya mokonzi wa basoda, alingi koyebisa ye mwa likambo. Bayuda bayokani te bakosenge yo okende na Polo lobi olikita linene. Bakosala lokola balingi kotala lisusu likambo la ye malamu penza, ondima maloba mabango te. Bazali na likanisi ya koboma ye.
tala na bokuse maye tomonoki na emission eye eutaki koleka. Tolanda sikawa maye mabongisami mpo na ntina mokolo mwa lelo. Misala bantoma mokapo ya tuku mbale na misato kino molongo ya zomi na motoba kino mokapo ya tuku mbale na mine molongo ya tuku mbale na mibale mokapo ya tuku mibale na misato molongo ya zomi na motoba kino tuku mbale na mibale. Awa bayuda bakanelaki apostolo Polo po baboma ye, kasi ata basalaki likita po batiela ye mitambo, bongo Nzambe azalaki kokengele musali wa ye pe komanda wa Roma akamwaki. Molongo atuku mbale na misato. Nazokoba na botangi ya mokapo ya tuku mibale na misato ya buku ya misala. Nasima mokondi wa basoda abengi ba komanda babale alobi na bango bomilengele po ya kokende na basoda nkama ibale o Cesarea na ngonga ya isato ya tongo. Bokende pe na batambwisi farasa tuku sambo pe na basoda nkama ibale bazali na makonga. Misala bantoma mokapa tuku mbale na misato molongo tuku mbale na misato. Mokondi wa basoda akolongola Polo na esika oyo ya mabepo ya kokamba ye esika ya kimia yango basoda nkama tuku sambo bakokende kotika moto moko na boloko o Cesare esika ya kimia eye Yerusalem. Ezali mbala ya isato postolo alongwe na engumba po ya kokima liwa. Molongo atuku mbale na mine kino tuku misato. Nazokoba na botangi. Balengelele pe Polo faraza. Abutela yango bongo bakamba ye nzoto kolongono epai ya moyangeli Felikisi. Akomi pe mokanda na maloba maye. Claudio Lisia. Ona moyangeli wa bomemi losako. Bayuda bato bakangaki moto oyo. Etikalaki moke baboma ye tango nakomi na basoda bangai. Nalongoli ye o maboko mabango po bayebisaki ngai te azali mwana mboka wa Roma. Awa nalingaki koyeba tina nini bafundaki ye, nakei na ye oboso bwa likita linene lia bango. Namoni te bafundi ye na makambo matali mobeko mwa bango, kasi namoni ye na likambo lioko te likoki na etumba ya liwato ya boloko. Tango bayebisi ngai te balingaki koboma ye, natindi ye noki epai ya yo pe na yebisi bato bafundaki ye te bakende kosamba likambo lia ye omboka yo. Misala bantoma mokapo tuku mbale na misato molongo tuku mbale na mine kino tuku misato. Otango bazalaki kotinda moto na boloko epai ya mokonzi ya monene, esengelaki mokonzi ya basoda alimbola makambo okati ya mokanda. Nde yango Pilato ayebisaki bayuda na maye matali Yesu Kristo. Moto Felikisi oyo mokonzi wa basoda wa Roma akomelaki mokanda, azalaki moyangeli wa Yudea omibu tuku mitano na mibale kino tuku motoba. Mokomi lisolo Tasite alakisi ete azalaki moto mabe. Molongo ya tuku misato na moko kino tuku misato na mitano. Nasilisi mokapo. Se lokola mokonzi atindi bango, bakamati Polo pe bakambi ye na butu o Antipatri. Etani tongo basoda ba makolo batiki basoda ba farasa bako banzela na Polo. Bango moko bazongi onganda ya basoda. Ekomi basoda ba farasa o Cesarea bapesi moyangeli mokanda mona pe batiki Polo o maboko maye. Moyangeli atangi mokanda pe atuni Polo soko ye moto wa ekolo nini. Awa ayoki te azali moto wa Silisia alobi na kotala likambo lia yo mokolo batu bafundi yo bakokoma. Awa. Pe atindi te bakengele ye ondako ya Herode. Misala tuku mibale na misato molongo tuku misato na moko kino tuku misato na mitano.
basoda batelemaki okati ya balabala wa Yerusaleme na Cesarea oyo ezwami na bakilometele 15. Mokapa 24 molongo yambo. Mokapo oyo elandi ezali kokoba na lisolo ya Polo oboloko. Apostolo akosamba omiso ma moyangeli po ya kolimbolela bayuda na bandi botangi lia mokapo ya 24. Sima ya mikolo 5, nganga mokonzi Anania yei elongo na bakolo basusu pe na molobeli moko kombo te Tertulo. Bakei kofunda Polo epai ya moyangeli. Misala 24 molongo yambo. Maso amalekaki na lombango sima mikolo 3 lia kokoma ya Polo o Cesarea. Nganga mokonzi lisanga na bakolo basusu pe na molobeli bakendeki kofunda Polo po bapesa ye etumbu. Molongo 24 nazokoba na botangi. Babengi Polo pe Tertulo abandi kofunda ye na maloba maye. Lokumu na yo mokonzi Felikisi. Po ya yo tofandi na boboto mwa solo. Okobongisaka pe makambo maike o ekolo ya biso. Tokondimaka yango bipai biso pe tango iso na mitema batondi. Nalingi kolekisa tango ya yo mingi te. Yango wana nabondeli yo oyoka biso mwa moke na motema malamu lokola omeseni. Misala mokapa 24 molongo ya 24. Molobeli abandi koloba na moyangeli maloba ya sukali po moyangeli ayoka ye po ete ayebaki Felikisi azalaki oyo alingaka kaniaka. Abandaki boye po na kobongisa ndenge nini akoloba mabe ya Polo. Molongo 5 nazokoba na botangi. Tomoni te moto oyo azali mobebisi. Akotiaka mobulu epai ya bayuda o mokili mobimba. Azali mokambi wa lingomba liokoli ya bato ba Nazarete. Amekaki kosantola tempelo, bongo tokangaki ye. Tolingaki kosambisa ye engebene na mobeko mwa biso, kasi mokonzi wa basoda Lisia ayei kokoto olikamboli ye pe alongoli ye na makasi o maboko mwa biso. Atindi te bato bafundi ye baya epai ya yo. Soko otuni moto oyo, yo moko okomona te makambo maye mazali masolo. Misala 24 molongo 5 kino libwa. Eloko ya liboso bafundaki Polo ezalaki ete akotiaka mobulu epai ya bayuda o mokili mobimba. Sima balobaki ete azalaki mokambi ya lingomba ya baye bazalaki kotosa mobeko te. Pe ya misato bafundaki Polo ete asantolaki tempelo. Makambo mibale oyo ya liboso bafundaki ye ezalaki etumbu enene na kolanda mobeko ya Baroma pe likambo ya misato oyo bafundaki apostolo na kolanda mobeko ya Bayuda. Baroma batelemelaki yango te. Tertulo akofunda Polo na makambo ya lokuta nyonso wana po ya koboma apostolo. Molongo ya 13 nazokoba na botangi. Moyangeli ayebisi Polo na loboko te aloba. Bongo Polo alobi, nayebi te osili oyangeli ekolo eyembula mingi. Nazali kotia motema na yo awa na kosamba omiso mayo. Okoki kotuna ata nani. Eleki bobele mikolo 12 nakendeki o Yerusaleme po ya kusambela. Mokolo moko te bamonoki ngai nazalaki kowela tembe na mototo kotombokisa bato. Ezala o tempelo, ezala o sinagoga to o balabala. Bato bafundi ngai bakoki kolakisa yo te ete makambo maye bazali kofunda ngai na mango sikawa mazali masolo. Misala mokapa 24 molongo 13. Mobeko ya Baroma ezalaki kosambisa moto omiso ya moyangeli liboso ya kopesa ye etumbu. Na ndenge Felikisi ayingeli uta mibu motoba yango ayebaki makambo nyonso ya Yudea. Na bongo Polo apesaki ye longonia. Na sima Polo
akolimbolela likambo na ye na bokuse. Alobaki ete bafundi ye kaka na mikolo 12 asali makambo nyonso wana ya mabe. Tango wana ye akendeki o Yerusaleme kosambela, pe na mokolo moko te awelanaki tembe na moto te to atombukisaki moto. Asalaki mabe moko te o engumba, pe Bayuda bakokaki kolakisa te makambo bafundelaki Polo mazali solo. Molongo ya 14 kino 19 nazokoba na botangi. Nzokande nandimi omiso mayo nazali kolanda nzela eye. Bango bakobengaka lingomba lioko, kasi nakosalelaka Nzambe wa bankoko babiso na boyambi mambi mansoma mobeko na pe maye mansoma komami omikandami ya baprofeta. Se lokola bango nayambi te, Nzambe akosekwisa basembo pe bato babe. Yango wana nazali komipesa tango iso, po ete motema mongai molongo bana omisoma bato. Misala 24 molongo ya 14 kino 19. Polo atalisi ete azalaki kolanda bondimi ya Bayuda. Kondima ya Bakristu esimbami na kotia elikia na lisekwa, pe ekomami omikandami ya baprofeta o bondeko bwakala. Bayuda bandimela bomoi oyo ekoya pe na esambiselo. Yango wana bapesaki tango iso po ete motema wa ye ezala na mbeba te omisoma Nzambe to omisoma bato. Molongo ya 17 kino 19. Nazokoba na botangi. Sima ya mbula mwa mingi, nazongaki o Yerusaleme pote namemela bato ba ekolo ya ngai makabo pe nabonzela Nzambe mabonza. Bayuda basusu bautaki o Azia bakutaki ngai o tempelo tango na silisi komipetola. Bato bazalaki mingi te, mobulu mozalaki pete. Misala 24 molongo ya 17 kino 19. Polo akoyanola na motuna ya misato ya Bayuda oyo bafundaki ye na koloba ete azali kobebisa tempelo. Polo azongaki o Yerusaleme tina ya kokabela babola ya ekolo wa ye makabo pe kobonzela Nzambe mabonza. Molongo ya 12 kino 21. Nazokoba na botangi. Bango nde basengelaki koteleme oboso bwa yo po ya kofunda ngai, soko bazwi ngai na mwa likambo. To bato bazali awa baloba soko na likambo nini bakitisaki ngai mokolo, basambisaki ngai olikita linene. Mbele bolingi kosambisa ngai po ya maloba nalobaki na mongongo makasi oboso bwa likita linene. Bozali kosambisa ngai lelo po ya likambo lia sekwa ya bawa. Misala mokapo ya 24 molongo ya 12 kino 21. Likambo oyo epesaki Polo nguya ya kosamba ezali lolenge bato bae bafundaki bazalaki te. Kasi na kolanda mobeko ya ba Roma esengelaki ete bae bafundaki ye bateleme liboso epai azalaki kosamba. Yango maloba ya Tertulo ezalaki na tina te. Lisanga ya bakolo ya likita etongamaki na basadiseon bae bandimelaki te liseko. Ebongo likambo ya makasi oyo basambiselaki ye ezalaki po ateyaki lisekwa ya Yesu Kristo kati ya bawa. Bo Kristo eteyi makambo babale. Ya yambo ezali kufa ya Yesu Kristo na ekulusu oyo ezalaki eloko ya solo. Ko bakama na ye ekitisaki nzoto na molimo pe ya mibale ezali lisekwa ya nzoto ya Kristo. Molongo ya 22 kino 23. Nazokoba na botangi. Felikisi ayebi malamu makambo manso manzela ya Kristo. Bongo ayebisi bango te bazonga pe basamba mokolo mosusu. Alobi mokolo mokonzi wa basoda lisia akoya na kokata likambo ya bino. Atindi komanda te bakengele Polo oboloko, kasi batikela ye mwa bosomi pe
pekisa bandeko baye te soki balingi kosalisa ye. Misala tukumbale na mine molongo tukumbale na mibale kino tukumbale na misato. Felikisi ayebaki malamu makambo manso manzela ya Kristo. Bongo amonaki ete Polo asalaki mabe moko te, kasi alingaki te kobimisa ye oboloko. Po alingaki kosala bakolo balikita mabe te na kobimisa Polo oboloko. Kasi Felikisi akozwa mokano ya koloba ete kusamba mokolo mosusu otango mokonzi wa basoda akoya pe na kolanda mobeko ya Baroma senge na bakomanda batiela Polo mwa bosomi o boloko. Bakopusa esambi mokolo mosusu, kasi Polo mopesi sango elamu monene akozala kaka o boloko. Nyonso wana esalami se na mabongisi ya Nzambe mokili wa likolo pe oyo akobongisa makambo po ya Polo pe bakonzi ya basoda. Bolanda ezaleli ya bato base eyete, kasi bokoma bato bamayele masika na mitema miasika. Bongo bokoyeba nini Nzambe alingi bosala, nini ezali malamu pe ekosepelisa ye, pe nini ebongi nie penza. Roma mokapa 12 molongo ya mibale. Touti kolanda mokapo ya 23 molongo ya 19 kino mokapo ya 24 molongo ya 22. Mokapo ya 23 na molongo ya 19 kino 35 na eteni moye batalisi biso lolenge bayuda bakanelaki apostolo Polo po baboma ye. Kasi ata basalaki likita po batiela ye mitambo, bongo Nzambe azalaki kokengele mosali wa ye pe komanda wa Roma akamwaki. Na nsima mokonzi wa basoda abengi bakomanda babale alobi na bango, bomilengele po ya kokende na basoda nkama ibale o Cesarea na ngonga isato ya tongo. Balengelele pe Polo farasa abutela yango, bongo bakamba ye nzoto kolongono epai ya moyangeli Felikisi. Akomi pe mokanda na maloba maye. Lodio lisia ona moyangeli wa bomemi losako. Bayuda bato bakangaki moto oyo. Etikalaki moke baboma ye tango nakomi na basoda bangai. Nalongoli ye o maboko mabango po bayebisaki ngai te azali mwana mboka wa Roma. Awa nalingaki koyeba tina nini bafundaki ye, nakei na ye oboso bwa likita linene lia bango. Se lokola mokonzi atindi bango, bakamati Polo pe bakambi ye na butu o Antipatri. Etani tongo basoda ba makolo batiki basoda ba farasa bako banzela na Polo. Bango moko bazongi o nganda ya basoda. Ekomi basoda ba farasa o Cesarea bapesi moyangeli mokanda mona pe batiki Polo o maboko mayi. Mokapo ya 24 na molongo ya yambo kino libwa talisi biso ete sima ya mikolo 5 nganga mokonzi Anania ayei elongo na bakolo basusu pe na molobeli moko kombo te Tertulo. Babengi Polo pe Tertulo abandi kofunda ye o maloba maye. Lokumu na yo mokonzi Felikisi, po ya yo tofandi na boboto bwa solo. Okobongisaka pe makambo maike o ekolo ya biso. Tokondimaka yango bipai biso pe tango iso na motema botondi. Tomoni te moto oyo azali mobebisi, akotiaka mobulu epai ya bayuda o mokili mobimba. Azali mokambi wa lingomba lioko lia bato ba Nazarete. Amekaki kosantola tempelo, bongo tokangaki ye. Tolingaki kosambisa ye engebene na mobeko mwa biso, kasi mokonzi wa basoda Lisia ayei kokoto olikamboli ye pe alongoli ye na makasi o maboko mabiso.
Na molongo ya zomi kino tuku mibale na moko, na eteni moye tomonoki lolenge moyangeli ayebisi Polo na loboko te aloba. Bongo Polo alobi, nayebi te osili oyangeli ekolo eyembula mingi. Nazali kotia motema na yo awa na kusamba omiso mayo. Okoki kotuna ata nani. Eleki bobele mikolo zomi na mibale nakendeki o Yerusaleme po ya kosambela. Nzokande nandimi omiso mayo nazali kolanda nzela eye bango bakobengaka lingomba lioko. Kasi nakosalelaka nzambe wa bankoko babiso na boyambi mambi mansoma mobeko na pe maye manso makomami omikandama baprofeta. Sima ya mbula mwa mingi nazongaki o Yerusaleme pote namemela bato ba ekolo ya ngai makabo pe nabonzela nzambe mabonza. Bayuda basusu baye bautaki o Azia bakutaki ngai o tempelo tango na silisi komi petola. Bango nde basengelaki koteleme oboso bwayo po ya kofunda ngai soko bazwi ngai na mwa likambo. To bato bazali awa baloba soko na likambo nini bakitisaki ngai mokolo basambisaki ngai olikita linene. Na molongo ya tukumbale na mibale kino tukumbale na misato talisi biso ete Felikisi ayebi malamu makambo manso manzela ya Okristo. Bongo ayebisi bango te bazonga pe basamba mokolo mosusu. Alobi mokolo mokonzi wa basoda lisi ya koya na kokata likambo lya bino. Tala na bokuse maye towuti kolanda mokolo mwalelo. Oyo ezwami na mokapo ya tuku mibale na misato molongo ya zomi na motoba kino mokapa tuku mbale na mine molongo ya tuku mbale na mibale. Tika ete Sambe ayeba na kopambola baebanso bazwaki libaku ya kolanda biso mokolo na lelo. Boboto kimia na nkolo esengo eye mokile koki kopesa te eumela o mabota mabino na kombo ya Yesu Kristo. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia. Moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala tope ministere Through the Bible. Ebimiseli ya Transworld Radio. Pona koluka koyeba komela biso na esika oyo. Uvira, RDC, quartier Rombe, Zela Tope Avenue Mwenga, numéro 100 na misatu Tope 13, okoki pe kozwa biso na nzela ya singa Tope telefone, plus tukumi bale na mine, tukumi sato na libwa, tuku libwa na bisatu, zomi na motoba, tuku mitano na moko, tuku sambo na misato. Komela biso pe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.